Ya Nzambe. Mokonzi, naye epai na yo, Mokonzi, napamboli yo, Mokonzi, nanetoli yo. Yawe, mosusu azali te oyo akokani lokola yo. Pesa ngai mayele, Nzambe, pesa nga sagesse. Yawe, monoko ezala ya ngai, kasi maloba akouta epai na yo. Kitisa nguya na yo ya Molimo Mosantu kati na esika oyo. Yawe, nazobelela yo tongo mpe na pokwa, mpo ete yo nde ozali malamu, Nzambe. Nazopambola yo mikolo nyonso ya bomoi na ngai, mpo ete yo ozali Nzambe. Tika oyo tokoyoka na esika oyo, Nkolo, epetola biso. Yawe, vandisa lini oyo kimia na kombo oyo eza likolo na bakombo nyonso. Amene. Amen, amen. Toza toujours na mateyi na biso ya mwasi. Ndenge kaka nalobaki, tobosanaki kotia teme, yango wana tozoteya kaka esika yo oteyili, otie temi yo moko. Lelo tozali na mateyi eh, lelo tozali na temi ya mwasi ya manoka ya manowa pardon mwasi ya manowa mwasi ya mayele mwasi oyo atongaka ndako na ye mwasi oyo babengi mwasi oyo azalaki na sagesse mwasi ya manowa mwasi ya manowa ezali mama oyo abota samson aleluya Nazotanga makomi na bilombe 13 juge eza mokanda ya juge bilombe 13 a partir ya verset 1 na kati yango na mokuse ti na 7 Bamama oyo tozolobela lelo ezali bamama oyo baza mayele na bamama oyo bazali mayele te. Bien-aime, kombo ya mama ebandaka na bomwana. Kombo ya mama, meme bebe ya mwasi aza mama, meme mwana aza na 5 ans aza mama, po ete mwasi Azalaka kaka mwasi na makambo nyonso. Okoki kozala na bana mibale ya mapasa ya mike na ndako, mwana ya mobali na mwana ya mwasi. Yebaka mwana ya mwasi abanda kosala makambo mwana mobali akoki kosala te. Na yango mwasi azalaka mpo na moke te, mwasi azalaka mpe mpo na mokolo te. Bien-aime, lelo tozali basi na basi ya bokesani. Mwasi mosusu alingi kokola te abengama mama. Mwasi mosusu alingi kaka babenga ye mwana. Ndakisa ya awa na poto, biso ba mama tolingi kokola te, biso ba mama tango nionso, soki oza deja na 50 ans, omizongisi na 40 ans soki ozalaki na 40 quelque omizongisi sikoyo na 30 quelque wana sikoyo mwasi ya lelo me oyo bazolobela awa ezali mwasi ya malunga mwasi ya manoa mwasi ya manoa babenga ye kaka mwasi ya manoa babenga ye kaka mama ya samsone me bapesa nkombo na ye te Bien-aime, tango bazali kolobela mwasi, mwasi ezali kotalisa biso eglise. Mwasi azali kotalisa biso ndako na Nzambe. Mwasi aza esika ya kimia mpo na kovanda, mpo na koluka elongi ya Nzambe. Tozali komona mwasi oyo Bible elobi ba-Israelite na tango wana bazwaki punition. Bien-aime, bazwaki punition. Tomona basali ebele na Israele bazalaki kosala komi baprofete, me ekomaka na ngonga moko Nzambe abandaki kopesa bango punition. Abandaki kopesa bango punition mpo na nini? Mpo na kozanga botosi. Bien aime, ntango tozali kosala mosala na Nzambe, botosi eza eloko moko eza très important. Botosi eza kaka te ke bamama batosa mibali batosa Nzambe te. Botosi ezali tous les deux côtés. Mobali tosa Nzambe, mama tosa Nzambe, mwana pe tosa Nzambe. Na yango mama, soki ozali mosali na Nzambe na kati na ndako, Bana na yo, soki orespetaka bango, soki ozalaka na bango malamu, bana pe bakoyeba ntuka mama na ngai aza mosali na Nzambe to papa na ngai aza mosali na Nzambe. Esengelaki sikoyo na tango wana, haleluya. Esengelaki na ntango wana, bien aime, bazala na mokonzi mpo ete Nzambe aliberaki Yisraele na maboko ya Bafilisitien. Na maboko ya Bafilistie, bien aime, moto akobundela bango azalaki te. Yebaka, Nzambe ntango abandaki kopesa Yisraele etumbu, abandaka kolongola mpe bakonzi. Babandaki kozala na mokonzi moko te. Soki bakozwa etumbu, babandaki kotelangana kaka ndenge wana. Yango wana sikoyo babandaki kozongela banzambe ya bikeko. A partir ya nzambe ya bikeko wana bango babandaki kozongela esika mpe siko Nzambe abandaki kopesa bango frappe. Eza mpe lokola mokolo na lelo, bien-aime. Tozomona baeglize ezali kokabwana mpo na nini? Ezali na mosali moko ta mosusu azali na sagesse te. Ezali na mosali moko ta mosusu ayebi koencadre bapate te. Ezali na mosali moko ta mosusu elobeli na ye ezalaka malamu te. Yango wana tozali komona tongo pokwa me mangomba ya Nzambe ezali kokabwana. Me toyebaka yango, lingomba na Nzambe ezali esika ya masano te. Eza esika ya kobunda te. Eza esika ya koloba oyo biso tosengeli koloba te. Me lingomba na Nzambe ezali kosenga discipline. Mwasi ya Manoa oyo tozolobela awa amonaki mwanza na Nzambe ndenge balobi ke abimelaki ye na bilanga. Mwanza na Nzambe abimelaki ye na bilanga, atuni ye, yo ozali nani? Po ete amonaki diferent. Bien aime, soki okutani na ange ya Nzambe, okomona ye lokola mutu ya mokili te. Nzambe akolakisa yo ye na forme mosusu. Bien aime, mwasi wana abangaki. Mwasi wana atuni, ozali nani mpe owuti wapi? Alobi na ye ke nayebi ke ozali na mwana te, nayebi ke ozali na mwana te, me makambo nga nazali koyebisa yo, ozali na mwana te, me na mikolo ekoya okozwa zemi. Zemi wana yo okozwa, okobota mwana mobali. Aleluya! Okobota mwana mobali. Mwana wana akozala, akozala sacré banda na libumu na yo. Akobanda deja kosalela Nzambe kino na mokili. Ntango akobotama, akokontinue kosalela Nzambe. Mwana wana akobotama kaka mpona kobundisa Bafilistien. Aleluya! Eza na basi bazoboma ba Moïse, eza na basi bazoboma ba Samson, eza na basi bazoboma ba Joseph, eza na basi bazoboma ba Abraham. Bien-aimé, eza na basi bazoboma ba Jacob. Bazali koboma ba Jakobe, bazali kotika ba Izau, bazali koboma, aleluya, ba Izake mpo na batika ba Ismaele, bazali koboma ba Joseph, bien aimé, mpo na kotika Rube. Aleluya! Bien aimé, tose contrôle. Bamama, tobondelaka Nzambe mingi mpo na bana oyo bazali kobwaka bana na bango na libanda, mpo na bana oyo bazali kodepose bana na bango na bafulu, mpo na bana bazali kodepose bana na bango na baconteneur. Eza na mwasi moko azali koluka abota, ta mosusu azali kozwa zemi te. Peut-être mwasi wana mpe aza mwasi andimela Nzambe, ma azali kozwa zemi te. Me Nzambe azali kopesa mutu oyo aza na posa ya mwana te zemi. Ntango azali kopesa ye mwana, bien aimé, azali kokamata mwana wana, ake kodepose ye na fulu. Mama, esengeli tozala basi, tobengama basi ya kwanga te na mwa ya mars, tobengama basi ya kwanga te na bamwa nyonso to na ntango nyonso. Bien aimé, mwasi akosala kaka na mars te, me mwasi akosala mikolo nyonso ya bomoi na ye. Amen. Soki ezalaki na ntango na biso, nalingaki nakende. Mama Louise, oyoki e, nakutani na ange. Mama Micheline, nakutani na ange na zamba. Mama Feliciane, nakutani na ange na zamba. Me mwasi ya mayele, mwasi oyo babengi femme sage, femme virtueuse, ake mbangu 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 epai ya mobali na ye. Mpo ete ange na Nzambe alobaki na ye ke soki ozwi zemi, mwana wana tanke akozala sacre na kati na libumu na yo. Aleluya! Tanke akozala sacre na kati na libumu na yo, okozala na droit ya kolia eloko ya mabe te, okozala na droit ya komela vino te. Bien aime, eloko ya mabe, eloko nga nakoki koloba, meme mama ya Jesus, Marie mama ya Yesu Masiya, tango Jesus Christ atikalaki na temple na liki de bien aime, tango azongelaki ye, makambo alobaki na ye Marie, aloba nango na mutu te. Bien aime, tozala na sekele na bana na biso, tozala na sekele na makambo na biso, tozala na sekele ya bandako na biso. Ebele bazoteka basekele ya bandako na bango, yango wana pe makambo ya mabe ezali kokweila bango na kati ya bafamille. Bien aime, mama oyo abimisaka sekele na ye libanda aza mama ya mayele te. Bolimbisa vraiment, eza terme oyo ekomama na mikanda ya Salomon. Yango wana siko fo kolobela yango ndenge ekomama na Bibilia. Babengi mwasi ya mayele, babengi mpe mwasi mpe ya zoba. Nawutaki koteya mikolo elekaki na Matthieu 25, tomonaki di vierge, basi ya mayele bazalaki mitano, basi ya zoba mpe bazalaki mitano. Aleluya! Mama ya Samson azalaki mwasi moko ya mayele, bien-aime. Tozala basi oyo tokozala na discernement. Mwasi azalaki na discernement, mwasi azalaki na sagesse, mwasi azalaki na mayele, bien-aime. Eza na basi ebele discernement eza te, asalaka lolenge ye moko kaka alingi. Eza na basi ebele mayele eza te. Mobali apesi yo eloko, mobali apesi yo kado, oke mbangu epai ya camarade, oke kobeta lisolo. Zela ntango bokokende anniversaire, camarade wana atie mpe poison na ye na songe ya liputa na ye. Lelo ezalaka songe ya liputa te na poto, na saki na ye. Soki pushere nini yango wana batambolaka na ngo. Pesaka kaka lisolo na yo na mutu nionso. Mama ya Yesu abombaki sekele ya makambo Yesu alobaki, me memi Manoa ayo amemi Joseph ayebaki eloko te. Nzambe ntango azali kopesa message, mwanza na Nzambe ntango ayaki kopesa message na Marie ke Marie akomema Jesus Christ na kiviergite na ye akozwa zemi, bien aime, babandilaki nano na Marie, nsima na yango ange akendaki na Joseph. Alleluia! Awa mpe ndenge moko, ntango ye akei ake kopesa sango epai ya mobali na ye, mobali na ye apamboli Nzambe, mobali na ye alobi ke ngai mpe nakobondela Nzambe. Lobi nalobaki deja, mobali ya mayele, mobali oyo azali na sagesse, asokipaka mpe na mwasi na ye mayele malamu, pardon. Ake sikoyo koyebisa mwasi na ye, azongi na ndako mbangu mbangu, alobi na mobali na ye, bien-aime. Mobali alobi, alobi ke namoni mutu na Nzambe, namoni mwanza na Nzambe, nabangaki, me natuni ye, alingi koyebisa ngai te kazali nani, mazalaki kongenga, azalaki kongenga lokola Nzambe. Bien-aime, ngengisa mwinda na kati ya ndako na yo. Ngengisa mwinda na kati ya libota na yo. Ngengisa mwinda na banzela na yo nyonso yo otambolaka. Bomba sekele ya bana na yo. Bomba sekele ya libota na yo mobimba. Mwana na yo abala ministre. Makambo mwana na yo, mobali na ye asalaka ye mama. Bomba sekele mpo na obomisa mwana na yo te. Manoa abombaki sekele. Ah, pardon, mwasi ya Manoa abombaki sekele. Akendaki libanda te. Akendaki koyebisa Baezarieliti te ke ezali na mokonzi moko akoya na libumu na ngai, ye nde moto akoya kobundila bino, akoya kolongola bino na maboko ya Bafilistien. Non, akendaki mbangu epai ya mobali na ye. Bible elobi na verset 6, azongaki na ndako ake koyebisa mobali na ye mpo ete lisakoli ezalaki malamu. Bien-aime, esengelaki bapartage yango na mobali na ye. Bien-aime, soki tokiti na se, okende komona ke Manoa alobaki ke ngai mpe nalingi nasambela Nzambe abimela ngai mpe mwanza wana namona ye. Aleluya! Gloire à l'Eternel. Mpe mwanza wana ayaki deux fois na zamba, aye koyebisa lisusu mama ya Samson ke okobota mwana oyo akobundela Bafilisi, oyo akobundela Israele. Ye nde moto akosimba munduki oyo ekokweisa Manoa, pardon, oyo ekokweisa Bafilistien. Mama, tozala na basekele na bandako na biso. Meme yo moko soki osalaka eloko na yo lelo, mokili ezali mabe. Yo moko soki osalaka eloko na yo, oza na sekele na yo moko boye, bomba yango na motema na yo. Mama, tonga ndako na yo, ozotonga, sala hopitali na yo na kimia, fongola hoteli na yo na kimia, kobeta lisolo na mutu te, vie na yo mutu moko te ayeba. Mama ya Samson abombaki sekele, akendaki tout droit epai ya mobali na ye, po ete ayebaki bapartageaka na mobali na ye. Bien aime, tozala mayele, tomilengela, tozala basi oyo bayibaka mwana moninga te. Boboti bino mibale, moninga alali pongi, mutu mosusu ake kozwa mwana moninga, change ye. Ye akanisaki alongaki, bien aime, nzoka nde mwasi ya mayele agardaki poste na ye. Aleluya. Mwasi azongaki na ndako, akutanaki mpe na bato ebele na bilanga, akutanaki mpe na bato ebele na nzela, akutanaki mpe na bato ya ndenge na ndenge, bien aime, mais mwasi wana azongaki kaka na ndako. Lelo ezali na basi ebele ya bazemi, aliaka kaka ndenge alingi, eloko nyonso ekoyele na motema le. Bien aime, eza na masanga mosusu mwasi azemi amelaka yango te, eza na kisi mosusu mwasi azemi amelaka yango te, eza mpe na biloko mosusu ya kolia mwasi ya zemi azalaka contrôle. Ange alobaki vraiment ya solo. Manoe alobi ke ngai mpe nakobondela Nzambe, ngai mpe nalingi ye alobela ngai. Bien aime, Nzambe ayokaki mabondeli. Na verset 8, bien aime, Manoe abondelaki Yawe, alobi: "Mokonzi, nga nabondeli yo, zongisila nga lisusu mutu na Nzambe." Aleluya. Na verset 8, Bible elobi na verset 9, Nzambe ayokaki libondeli ya Manoa, mpe Manoa amonaki ange oyo alobaki na mwasi na ye. Amen. Amonaki ange oyo alobaki na mwasi na ye. Bien aime, abimelaki ye. Bien aime, ayaki kopesa confirmation. Bayebisi yo na église ke mobali oyo abala yo azalaki mobali ya vie na yo te. Sa confirmation, bien aime, obomi mpe libala na yo. Na baéglise ya lelo bakoma komona mwasi ya vie, bato oyo babalana déjà, bozoloba na bango ke papa, mwasi na yo ya vie yeyo, mama, mobali na yo ya vie yeyo, na kati na église, bien aime, mpona kodétruire bacouple. Yango wana faut tozala vigilant, faut tozala mayele mpona topusana liboso na Nzambe. Tozala lokola serpent, mitu na biso ezala ya kotelema. Ozobalisa mwana na yo, ta mosusu mwana azwi kaka fiancé, sikoyo mokili mobimba se eyebi yango déjà ke mwana na nga, mwana kutu nanu bapesi ye kifiançailles te, alati nanu bague ya fiançailles te. Ndenge oyokaki kaka, ndenge omonaki kaka mwana mobali bazotambola na mwana, ekomi ke mwana na nga azwi libala. Okepa ma Sofia, mwana na nga azwi libala. Oyepa mama Kiese, mwana na yo azwi libala. Bien aime, bamama na Yesu, maloba oyo balobaki na Samsoni awa ke soki aboti ame, soki Samsoni a, a, eh, mama na kati ya na, mwana na kati ya libumu amela masanga te, ndenge Nkolo alobaki na mwasi oyo ke mwana oyo aza pardon, mwana oyo soki abotami, kolongola ye suki te. Ndenge moko awa eza mitindo ya Nzambe. Me na 1 Samuel 1 na histoire ya Ana ezalaki mitindo ya Ana. Ana azali kolaka Nzambe ke mwana oyo soki abotami nakotinda ye na temple na yo, akozala mwana na yo, akosalela yo bien-aime, akosalela yo. Na yango ntango mwasi azali na zemi, esengeli alobaka mpe maloba kitoko mpo na mwana oyo azali na ye na libumu mpo na maloba malamu yango nde ekopesaka mpe kimia na mwana oyo azali na kati ya libumu bien-aime. Aleluya! Nzambe aza na bomoi. Bien-aime, mokili oyo ezali kosenga fo tozala mayele. Soki tokozala mayele te, diable aza rise, diable azali konguluma lokola nkosi, diable azali kodevore, diable azali koluka esika nini ngai nakokota. Esika nini ngai nakokota mpo napanza? Esika nini ngai nakokota mpo nabebisa? Esika nini ngai nakokota mpo naboma? Esika nini ngai nakokota mpo nasala mabe songolo mpakala? Aleluya! Nzambe alola pambola biso bien-aime. Lisese oyo ekutami kati na esika oyo eteya mwasi moko ya mayele. Nga makiese soki naza zoba kobanda na lelo na lisapo oyo nazwa mayele sekele ya bana na ngai nayebaka kobomba yango nga moko. Sekele ya libota na ngai nayeba kobomba yango nga moko. Soki ezali likambo ya koluka moto asunga ngai, naluki moto asungi ngai. Me soki eza likambo ya kati ya ndako na ngai oyo esengeli nasenga sekele, nabomba sekele bien-aime mpo na mokili etambusa kombo na ngai te, mpo na mokili etambusa makambo ya bana na ngai te. Mama, bomba sekele ya ndako na yo. Yesu atikalaki na temple na age ya 12 ans, ezalaki hasard te. Nzambe aveuglaki Joseph na Marie amona te ke mwana atikali na temple. Bien-aime, mama lolenge nini? Owuti Jerusalem, oketi Nazareth, oke na yo pe okomi, osutuki ke mwana atikali na Jerusalem. Eza ministère bien-aime. Eza ministère moko eza cache na kati na esika wana. Nzokande atikalaki mpo na kosala mosala Nzambe. Yango wana Nzambe aveuglaki Joseph na Marie bayeba te ke mwana atikali. Eske yo na nga ata na train tokoki kobosana mwana? Soki saki na biso tobosanaka yango te, koma tokende kobosana siko mwana? Alleluia! Nzambe alola apambola biso. Conclusion na biso ezongi tozala basi oyo bakobomba sekele. Nzambe alola apambola biso. Napesi parole epai ya mama Grace. Mama Grace tonda Nzambe pe tika journée ya lelo na maboko ya Nzambe. Alleluia. Amen, amen, mama, amen. Ngalasa oza wapi? Mama Marie Jose, tonda Nzambe, tonda Nzambe mpo na mateyi toyoki na tongo ya lelo. Merci mama mpo na kopesa nga parole. Toye lisusu na boso ya Nzambe kosenga ye merci mpo na maloba kitoko awuti kolobela biso na nzela ya mowumbu na ye. Ye oyo ayebaka, ye oyo asondaka mitema ya bato, ye ayebi ntina na bato. Soki alobi yango, ayebi bizaleli ya biso bato, ndenge tozotambola na se ya moi. Yango tozosenga na ye, na makasi na biso moko tokokoka te kozwa maloba mana mpe kotia yango na kati ya misala. Yango tozosenga nguya ya Molimo na ye Mosantu ekamba biso, efungola biso miso ya molimo tomona mpe toyoka mpe tozwa maloba mana totia na misala. Mpo te tokoka kobika, mpo te tokoka kotambwisa mabota na biso lolenge oyo ye alobi totambwisa, lokola ndenge apesaki mibeko na mama ya Samson, ke mwana oyo akoki, bakoki kokata ye lisusu, bakokata ye suki te. Ayebaki pourquoi apekisaki te bakata mwana wana suki te, mpo ayebaki ke pouvoir ya mwana wana ezalaki na suki wana. Yango wana biso mpe bamama toleka na kobatela mibeko ya Nzambe, tomeka kotambwisa bana na biso lolenge oyo Nzambe alobi. Tosala oyo Nzambe alobi mpo te tozala malamu na kati ya mabota na biso na bana na biso. Yango tokoki kotika lisusu le reste ya journee ya lelo na maboko ya Nzambe. Tokoki kotika baoyo nyonso bakokende na ba rendez-vous. Oyo baza na ba rendez-vous na kati na kati ya ba, ba nani na rendez-vous ya ba embauche, oyo baza na, na, na rendez-vous ya ba hôpital, oyo baza na ba rendez-vous na ba tribunal, totiki bango nyonso na maboko ya Nzambe. Nzambe atambola na bango, Nzambe azala na bango bisika nyonso bango bakozala. Bango baloba te, kasi Nzambe aloba na place na bango. Nyonso tosengi journée ya lelo, nyonso totiki yango na maboko na Nzambe. Motambwisi malamu ezali ye, mobateli malamu ezali. Soki ya kobatela te, moto akobatela, kobatela na pamba. Totiki journal, le reste ya journée na maboko na ye. Soki Nzambe azongi te, soki ya Yesu azongi te, tokokutana lisusu lobi mpo na kotatola monene ya Nzambe oyo. Tosengi bongo na nkombo na Yesu, tolobi gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Amen, amen, amen. Seigneur Jésus. Amen. Amen, amen, amen.